Alors, pas y avoir si vous mango, pas te battre pas bunda, battre pas soana, ezali soni, battre pas tonga na ezali soni, pas mater ezali masala na bisote. Donc, il y a le bino bozali ko battre bangi, c'est donc bon, nous la bakambo ma pays, bino bolongui, ou bien batrivi, ou bien makambo na tout le monde yango, ezali bisote. Et puis, ndenge na koka, ah, soko simana libala. Allez, bah, tu vas te remettre à Mastanga, bah, tu vas na babar, bien na boîte de nuit. Quand les ailes solides. Et pas y avoir si vous mango. Pas te battre, tu vas bunda. Bah, tu vas soit na les ailes solides. Bah, tu vas tomber na les ailes solides. Pas mater les ailes masana de bisoté. Donc, il y a le vie. Bino vous allez au bâtiment, c'est donc bon, nous la bakambo ma pays, bino bolongui, ou bien batrivi, ou bien makambo na tout le monde. Vous allez bisoté. Et puis, ndenge na koka, ah, soko simana libala, allez, bah, tu vas te remettre à Mastanga, bah, tu vas na babar, bien na boîte de nuit. Quand les ailes solides, biso ko kusala makamane ngwana te. Ezali de kambona biso te wana. Biso to segi si libala, donc ici la biso to sala fête de biso biso kusala. Mais ezali te, les tokana na wasika wana, ezali ya soni, biso ko taka te. Et puis, quand vous souvenez de la cassette, pas beaucoup de pays à Kawa. Pas de la cassette, on a des années, on peut même avoir la photo. Et Namanaki, quand vous allez dans la Zambie, vous allez sur vous voyez si vous faites ça, moi, je vais vous dire mala mute na kati nanda kwa Zambie. Bopesa na mbote nanda kwa Zambie. Ezali mala mute. Pamba tena moni yango na cassette yango wana. Soko ye sima o kotani moninga wana boye makana yi ekamute. Pamba tena si bo continue tena kati nanda kwa Zambie. Bopesa na mbote te. Ezali mabe. Et puis ba mama mwana mwasi nyoso tu. O continue kati nanda kwa Zambie. Ndenge bolati li bo muswari na bino bolati la kango ndenge wana. Pamba te ezali tellement important na kati na mokano matata Nzambe e kumami pese kitoko mwana mwasi soko akote na ndako Nzambe ti mwa iloko awa partout sous ezali ouverte pardon. Alors wana ezali malamu te mokano Nzambe penza mulubi wana ngai mwana mobale soko na kote na kati na Nzambe na ikoti na BBC. Peut-être donc la différence ezali ici kwa wana na mokana matata Nzambe peza soko tali yango izali kaka kuna mwana mwasi nyonso tu il faut azala tona ya bumbi suki pamba te Nzambe abongisi bino ndenge wana surtout bino baba mandumba bantu bakubikulela biso nasala kujira etikali mukebe kusala masala wana tikana na jonga na isasa pate totinda bato oyo bakoya kusalisa bino sware na ko mwana makambo bakubima na pale pamba te izali normal na kisasa mana nanga ezala ku telefona nanga yemi sikasikawa vraiment isengo na kina nini isengo pamba te bana na biso babana ko pesa kama makambo moko ya somo tozalaka kuyiba tena makambo ndenge na moko salama batwa bafungwa miso bamoni te solo malamu ndeto landa papa sima kimba sikasikawa okutala ndenge bakimbangi se bakumi na kisasa rien que le 17 juin dernier zalaki mokolo dimanche toyambaka 4608 personnes na bala moko na Brazzaville kuzalaka mwa mpasi pate bakuma na 800 personnes et kuzalaka pasi kasi cette fois-ci eh bien ndenge vajambi batu pas na soirée spirituelle c'est vraiment incroyable mais vrai donc nazara kotinda bino batu misatu bakuya kusalisa bino soirée c'est pour que c'est là l'essentiel soyez correct soyez vraiment certain ou bien certain et que Nzambe afunguli miso na ye epai na biso soko batu baza ko kajwa bozala ko déranger makelele kuna balingi batu balingi binute ezali surprise te pamba te likambo wana ezali na ntina moko ya ndenge mosusu. Donc ngai nalingi bamama ndumba bozala très proche de Dieu parce que les relations na bino ezali na Nzambe na bino ezali ndenge mosusu bana mobali bakubota ngumba
bana mobali mpe bakukupikola pamba te na si namoni yango bato oyo bakuzwaka nzembo bato bakuzwaka nzembo bazala ewa mosusu ezali kilo moko monene souvent bato wana bakozwaka nzembo bazali plus tente ke n'importe bozali na batentation koleka pourquoi parce que baangeli oyo bakopesaka bino nzembo ntango bakei kaka satana mpe aye abongisi oyo aye po ate atungusa yo okoya yango na esika wana nde eza na bino mokumbo moko kosekana na yango te donc na esika nyonso to ozali yeba malamu ete angelo na bino azali kasi mojene satana mpe akote azali pana nini akwesa yo alungola yo eloko wana communication spirituelle bato ebele nzambe akoni surtout bino bato baza na putu pamba te nalobaki yango na bruxelles soko mutu azala yango na kati na france awa lisengo nyonso lizali bovanda bino pa bovanda lisengo nyonso tu lizali okamati likambo ya tata Simon Kimbangu vraiment toi aussi mibeko ozali plus proche de Dieu que moi qui suis à Kinshasa parce que quand on est à Kinshasa nazali na moins de tentation et que vous mutu zali wana kati na puto soko mutu azalaka na mbuka na par exemple na Mayombe ou bien na Bandundu ou bien n'importe où mutu akozalaka kuna akozalaka Kimbangisi ya solo yini ta admire pamba te esika ye avwandi pia bayini bazali kasi na kwa admire mingi mutu azalaka Kisasa azali akomi Kimbangisi convaincu aza kolandaka na kanisi approche na ina tata nzambe azali tellement certain pamba te ye azali na kubunda okenda wana okay kukuta makambo baza kusala kawana oyo elingi yote elingi de ngoma na yote elingi penzabe te banata wana au bandi kulite baza koleka ho kakuna makambo za koleka kuna maza kusala makuna batondenge baza kuluba ebita mususu soko zana resistance peza na kata batima na yote okoko kuna obebisi lokana yo kasi motoyo soko lubi ngana boy à côté de moi, vraiment, il a beaucoup de mérite. Particulièrement vous autres qui êtes ici en Europe. Vous allez avoir ce que vous allez vraiment un vrai Kimbangiste. Vous vous conduisez convenablement. Ce que vous faites, papa a côté de Bidou. Il a une ligne de relation avec Bidou, ils sont tellement serrés. Naïe. Pambate bozali bato bako défendre cause na ye natangisaka baninga na bino balekakiawa mokana matata nzambe bondimi nde bosalela mibeko me tata nzambe ndenge nyango miko kosalama eh bien solo bobula etumba vous avez beaucoup de problèmes ya mosala problème ya ndako problème ya mikada makambo misatu maza kutungusa bino awa kaka te meme na Suisse esika nga na vwandi même na Bruxelles na kuti yango ba oyo na yo kuyambaka badungwe na swate na Angleterre bele problème wana ba yo bazo kulungana na Allemagne oyo na kutani ba oyo balungwe na IRSS o ba kutani bango yo sebele makambo misatu oyo mina tina nini bobu sanate pana nini boyembite pamba te ba voisin wa ba télé déjà message la police kona na pangwana bafundi mamoyo tana nano kona nanda kwa mama wana makelele pesa bisu moya kulala mpongi zalite c'est pour ça la buto ya kusaka makelele wana moyo batungi baka kujemba kae donc bisolingi na makamandi wana donc wana pana nini il y a quelque chose qui ne va pas et si on va qu'on bondela ce qu'on veut dire musique vous allez dérangement mais ce qu'on va veut dire musique na bango ya kubina c'est dérangement parce que nous comme dérangement donc esika wana lomingi bete bozali na mukumba nzambe apesi bino mukumba o nzambe apesi bino malamu nde bobatela yango botambola na solo ndenge mwana papa Simon Kimbangu kotambola ngai kaka tende mutana botambola papa Simon Kimbangu yo lokola ndimi ye ozali mwana naye pamba te nzambe akongo ko bobisala yo
ngana jwa kanzembo te kasi ba mama bango ba jwa kanzembo mefa nini ye papa simuki bango ya kupesa mzembo na fanya ngai donc oteli donc soko mi bumi malabu okuku sala misala oyo e papa ko malongo asalaka okuku le kamem ngai pamba te nzambe tango tokoyaka wana kati na mukili nzambe akopesa ka moko na iloko na ye bamususu bajui mitano bamususu misatu bamususu moko na mukana nzambe yango ne komama donc esika wana ba mama na batata solo botamula na bolingo moko musakana te botamula na mibeko na monoko te kasi na kati na mutima na bio pamba te ezali mutu moko te ajwaki obligation po te na tata simoki bango kasi moko ajwaki appel na ye même soko a mobile na ngai mutu amemanga na ngumba wana a mwasi na ngai mutu amemanga na ngumba wana pamba te liboso omona ki bolingo na mobile na yo yango na ndo olandi ye et bon comme on a dit que bon na binu pe ezali bokasani mais soko mosala ki binu mi bale ko mena basanga et bien tant bosusu nde banda ko na binu pe ezali désordre mais vous allez vous supporter pamba te on dit maki yango tant bosusu mais ye mwasi na ngai mutu amemanga na ngumba wana ezalaka na ngai fierté soko na moni ete mwana mwasi ajwa maka na mobali mais mwana mwasi alobi soko olingi ngai ye solo kutungusa ngai te ngai na kolanda tata simoki mbangu tilwa jiba malamu ninga na zali kimbangisi na kubongo na ndenge mususu te ebe ta mususu mobali akutungusa yo kasala fin de fin akomana nde solo baza kusala kama sala kitoko bana tangu wana batiki yo nzila ale yombe mutembo kena bijale na yo mobali pe alandi yo ezali fier ezali fierté moko monene na ngai soko na moni mwana mwasi abundi etumba alongi mobali na ye obie mwana mobali amemi mwasi na ye obie mwana mobali pardon mwana mwasi amemi mobali na ye wana c'est-à-dire makambi bale wana ezalaki très fier yango wana bobunda etumba sino ndenge na sina lobi oyo volonté bino bozwi po ate bokokolanda papa simoki mbangu solo ezali kambo moko très compliqué mais bobundi etumba bokomi esika elaka donc esika wana na sengi na bino ete angolais azala te zaïrois azala te ou bien congolais azala te bien zambien bien gabonais ou bien togolais etc partout tozali na bato ngumba tozala na distinction te wana tomiyiba kaka ete biso tolati awa tozali bakimbangisi donc totambola ndenge papa simoki bango asengi mingi tokomiyibaka te sikasikawa soko ale ngai nazali kotambola na nzela ntango nazali kotambola na nzela ndenge bolati nambo kitoko oyo olati ndenge nini nga nazali mokolo lingumba nini wana ntango akoloba na ye akosenga po ate olimbolela ye nini wana ntango ozali kolimbolela ye bakotala ndenge nini boni doctrine na bino eboni mpe reglement na kati lingumba olobi ntango mosusu alobi ya solo yo mwana mwasi kitoko boyo yo mwana mobali kitoko boyo okotele lingumba mpasi wana no wi ntango mosusu akomeka yo pati atante yo ntango mosusu akomeka pati atante yo kasi soki amoni de résistance na yo ezali akoloba solo tika tolanda moto oyo non mais c'est ici c'est fini tika tolanda moto oyo babandi kolandaka yo zala sincère pamba te soko bazali kodécouvrir yo te plus tard yo moko makambo ye aboyaki yango na bandi kotina ye lisusu ntango aya kotala mais quelle déception alors ntango wana yo moto kofingama te ndenge boyembaki nzembo lobi ete papa babengi moyibi anayibaka eloko moto te mobanga na bino te na kungokisa bino songi te ndenge nalobaki bino soko ezalaka bele makambo wana ayeya nga na sina nakokenda na likolo vraiment directement soko baobile papa esi akufi na ye me bato oyo bokita bongo bato wana bakobengaka ngai moyibi na se na yebulaki bino makambo wana donc ngai
Batwana bakobenga kanga moyibi na sena yimula kibili kamwana. Donc ngai nazali na likambote na kozala kapeli kamana mutute na kofinga mwana mokete mokolo te kana pena ndako batute kasi bato babenga moyibi bobanga te ngai na ko sabine soni te e bini pia mo pesa la cara tata biso te biso pe ko sa soni te ngai na ko sepela mingi pamba te point de rencontre na biso e kumi peni peni bino bozalea wa solo la lumière soko bomeme molili a na kanisi kozala soni donc mutu na mutu akamata mwinda na ye akamata pe clairon abeta clairon na ye mpoate soko beti clairon allez batu ba oki clairon wana balandi yo donc kozala mwinda kamata clairon tena na mabeko c'est-à-dire bolingo mibeko misala tangina ngana no kamata tanzambe o na luyete mukolo mususu kozala kutambala kana nzila yo yibira yote yo kimbangisi kozala kutambala na nzila batu wana bakuluka nzambe ntango kuya bakuluka nzambe lukula biloko kulia kasi moya po ndima yango ezalite soko kai na golf tango yo esika na Iraq batu wana balungu na Iraq batiki ba milliard kasi bakimbi luwa batu andenge wana soko bamona ndeko bunduki ngombo dibe kubeta bango kasi moye ezalite babeta bango sikasikawa batu wana bakolela kabena na nzambe nzambe salisa ngai soko bamona etetikanga na kamatayo na mema yoke na kubumba yo sika na kanena ndenge na bolo ngwanzana na kanisi batu wana bakuzala mingi bakumipesa kasi tango pamba te makamda bango yo sezale kitoko baza koluka na bango nzambe te kasi na tango wana tokozala vraiment na soif ya koluka nzambe na soif ndenge tokolukaka biloko kolia be mai soif ane kozala alors yo bakokutana na yo bako yibete yo zala ki mbangise donc kozala ka penipeni na nzambe be kozala kana mboka oyo ebe ngam Yerusalemi mukolo wana tango soko ozala kana na solo te bato na bakoboma yo lati na magitoko ebongo totali yo même plus wapi biso kan sande ko na kuma biso na mboka na bini na Yerusalemi pamba te nzambe ya zala na Yerusalemi kama tata nzambe kuna na Zakari 8 Zacharie 8, verset 20 à 23. L'Ancien Testament. Ainsi parle l'Éternel des armées. Il viendra encore des peuples et des habitants d'un grand nombre de villes. Les habitants d'une ville diront alors en disant: allons implorer l'Éternel et chercher l'Éternel des armées. Nous irons aussi. Et beaucoup de peuples et de nombreuses nations viendront chercher l'Éternel des armées à Jérusalem et implorer l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel des armées. En ces jours-là, 10 hommes de toutes les langues des nations saisiront un juif par les pans de son vêtement et diront: nous irons avec vous, car nous avons appris que Dieu est avec nous. Vous allez compliquer. Je ne sais pas si vous saisir l'importance de voilà. 10 personnes de différentes langues. Français, l'anglais, l'espagnol,
Polonais, Italien, etc. Maman za kuluka sika Jerusalem bango isibata ko kiba kambangu kuluka sika bamoni yo kangi de tenga na sisi na te pardon na beta gete bango za ko kiba kambangu tangu bakutana yo la tout vert blanc tangu ne no ba maka bana ba juif kasi tangu yo kuluba mampana yo kimbangisi pate bo calculer l'importance de la mission na bino ndenge ya wezali 10 personnes de différentes langues, donc de nationalités différentes. Maintenant, mon yo ça le faut d'accord. Tangwana bagu yo subakuya. Kagine na ba cercle yo déjà. Yo kay wapi. Ah, ngana kay na Jérusalem. Abe yo ko kenda na biso pa bete to ki sangwete nzambe akuzala kapona. Tangwana ezala ke ba tangwe kuzala banani? Ya nani? Tambu susu bakumana ngaya papa azana de kama kulubate ya wana lubile bisu yango. Sala persuadé kadi kamboyo kusala manabino. La takaka. Tangwa de soko remu oyo nzambe aza ku préparer ige. Na ibite ndenge to kuluka nzira. To kugemi na wapi. Donc tangwa ne kusala de susu ba vif te bakutani na vif kasema ici qu'on a beaucoup remplacé mon kimbangizi. Le dernier verset là. Ainsi parle l'Éternel des armées, en ces jours-là, 10 hommes de toutes les langues des nations saisiront un kimbangiste par les pans de son vêtement et diront, nous irons avec vous, car nous avons appris que Dieu est avec vous. Vraiment mon type de soko na zalaka na bolingo te soko na zalaka na mibeko te soko na kusalaka misala ya tata te wana kuzana ngai soni pamba te batu wana soko na bite ngai na bongisi nzila babomi yo pamba te yo zali muto mabe donc mokolo wana ezala pasi tangela biso na mibeko et pardon na psob 119 okutanga kaka verset sekonda psob 119. Psaume 119, verset 30. Jusqu'à continuer. Jusqu'à on a arrêté. Je choisis la voie de la vérité. Qui parle? C'est nous. Qui? Ah, ok. Chacun de vous parle. Allez-y. J'ai choisi la voie de la vérité. Je place tes lois sous mes yeux. Je m'attache à tes préceptes. Éternel, ne me rends point confit. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, l'Éternel, la voie de tes statuts. Merci beaucoup. Là, ce sont les moyens de vous adresser à Dieu. Même si vous avez des problèmes, adressez-vous à Dieu. Simplement en utilisant. C'est-à-dire, si j'ai choisi la fin là, ce n'est pas pour rien, ou bien 30. Parce que je pense que c'est le cantique où il y a plus de versets. C'est vraiment énorme. Mais j'ai choisi ça, ce n'est que pour vous faire comprendre les rôles que vous devez jouer au milieu de votre entourage. Faites attention, priez beaucoup et moi je suis à côté de vous pour vous aider. Le problème que vous avez, n'avez qu'à crier après Papa Simokimang, vous visitera. Si, si. C'est nous banana beaucoup de gens. Donc, c'est Kawana, Tokoman Kaka Lovin and Kwanzambe. Mais évitez ce que vous avez l'accident de Sikawana. Vous savez, ma personne l'adresse, Madame de Tozalata. Moi, parce que je voyais mes qualités, pas tout respecter, Batongan. Maman, il y a vraiment silky. Parce que son d'accord, il y a un baninga, il y a un système, pas maté, des one about Galli. Puis c'est singoté. Allez, t'abonnes. Tatanzambe, on connaît Jésus et nous sommes Kita. Kita na mwana moko azaliawa. Late mulatu oya petwa.
oyo kobongisela ye manso mazani impusa makambo mikanda makambo misala makambo esika kolala makambo misato oyo eza na bango pasi kasi mutu bakokupesa bango lisalisa azali tebeleyo yango nanga napesi bango na maboko na nzambe na ngai dokokisa mikanda na bango yo mutu yake na bango sikasika bavandi kutunga mema moko na ndako na ye ndenge ayelaki na kimia na kumu na tata mwana mpe ya mosantu amen. Bah, je vais vous donner à chacun. Ngai na senga ka yo pesa mwa moke mpa tenga na nyambu. Ça tu fais jouer ngai kasi.